Ya solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste bana papa Simo Kimbangu esika no sobozwami mbote na bino banso. Mokola lelo lisusu toye liboso na bino po ete boko akoyoka biso na etalelo na bino pe eyokeli na bino na maye oyo biso tokomemela bino na mokola lelo biso bandeko na bino kati na émission Masolo. Masolo na biso na mokola lelo ezali masolo tokolobela obele masolo likambo ya monene oyo ngai na yo mwana papa Simo Kimbangu ndenge na kolobaka ngo tango nyonso mwana papa Simo Kimbangu ezali kaka te ke yo mutu tozali kobenga makimbangiste ou bien yo nde mutu tozali sima ya nkamba nde ozali mwana papa Simo Kimbangu. Mwana papa Simo Kimbangu besika nyonso bozali bana papa Simo Kimbangu bino nyonso biso nyonso tobenga bana papa Simo Kimbangu émission oyo ezali pona bino pe maloba oyo tokoloba na kati na émission oyo ezali obele masolo ezali ko concerner yo mwana papa Simo Kimbangu na biso batozali awa na mokola lelo toyebi ete tozali kolengele komilengele po ete misala mize ndenge papa Simo Kimbangu kiangani mokonzi ya bule alobaki yango ke inauguration yango ezali le 22 mars ezali mbotama ya papa na biso papa Diangenda Kuntima oto kolobaka tango nyonso ke yewana papa Simo Kimbangu pe yewana kaka papa Simo Kimbangu kiangani yango na mokola lelo mosala oto kolobela lelo ezali mosala ya mise tomoni na mokola lelo bato mingi balali na likambo ya mise mais tozali komituna tozali wapi kasi lelo tokoyoka tokoyeba nini oyo ekobima kati na biso bandeko na bino pe toko transmettre na bino pa ibozali na bandako na bino po te boko akoyoka biso na kimia nyonso na likambo nyonso ekozalaka likambo na kala ndenge papa Simo Kimbangu kiangani mokonzi na bule mokonzi na lingomba azali koloba tango nyonso boloba likambo na avant boloba likambo na sika boloba nanu likambo na kala toyebi biso nyonso na makambo na kala soki tokei na likambo na Moïse pambate tomonaki papa Diangenda azalaki kotinda papa révérend kina esika nyonso bakendeke po ete balakisaka filme oyo ya les 10 commandements ya Moïse elingaki koloba ke totala makambo na kala pe totala makambo na sika yango wana na mokola lelo biso tokoloba makambo na sika kasi ngana kobanda na makambo na kala po ete bana na Israël toyebi Moïse Aaron tango bakomaki na terre promise toyebi ke ndenge tokolobaka tango nyonso Josué na Caleb kaka bakotaki kasi toyebi ke Moïse bakomaki tina frontière pona bakota na kati na mbokelaka nzambe alobaki na Moïse na Aaron bokokota te pambate maye o nazalaki koloba na bino nde bosalelaki yango te batutaki tolo na tina na kobimisa mai oyo nzambe alobaki na bango me Moïse alobi ke bino bato oyo ba rebelle oyo botala ndenge na kobimisa ole atia nzambe liboso amilakisaki kezalaki ye nzambe alobi Moïse okokota te me Moïse alobaki na bango nini Moïse ayekoloba na bango alobi poto kene na kati na émission makambo na kala alobi na bango abandi kopesa mo ba conseil awa bozali kokota na mboka elaka nzambe ya koponela bino mboka moko ville moko na kati na ville wana bokendaka maboko pamba te na kati na ville wana makambo nyonso ekosalama na kati na ville wana nde makambo na bino nyonso bomengo ekozala na kati na ville wana yango tomonaki ke bandeko batata na tango bakendaki likolo bangala tango bazongaki na nkamba na 1960 nde bakomaki na nkamba mama Mikala akomi epa ya papa Mfumambanza atali nkamba zamba alobi papa me ndenge nini toye kokuta makambo ebele makambo toyekuta nkamba ngo ezali kaka boya te eloko moko te kasi mfumu alobaki na biso ke likolo ekokita kasi likolo ngo toyekomona ekiti te papa Mfumambanza alobaki botala siko bino botalisa misu na bino na nkamba ya Yerusalem tango batali bamoni temple ekiti likolo ekiti nde esika bazwaka mapamboli nde na mokola lelo tokomona ke lelo tozali kotonga mise bato mingi batali komona kaka lokola kosakana bato mingi batali komona kaka lokola ezali kwa bazoloba kaka kasi yango monaki ke prophète Osée alobaki mon peuple périt par manque de connaissances lelo biso bandeko na bino toye liboso na ntina mosusu te pona tolobela bino tolakisa lisusu mise na ndenge nini misala nango ekokendela pe ndenge nini ezali na ndenge elali kasi na kosenga na papa na biso ndenge tozali awa tozali biso moko te tozali équipe mobimba ya émission Masolo mama Fifi
azali wana, papa Edi Zolandonga tozali na ye, papa ndeko mosusu bazali na sima, papa Tony, papa Amalfi, papa prof Malongo, bango nyonso baza na sima oyo tozali kosala na bango na kati na émission masolo. Bandeko nyonso ya Ratelki topesi bino merci, kasi tokosenga boke kimia po ete tolanda émission na biso. Nde tokosenga mbala moko papa na biso, papa Edi, po ete akwa komemela biso mbala moko esika nini tokozwa mopaya na biso. Merci papa Edi na bolingo oyo lakisi epai na biso bandeko na toa na kati na liboso yo za na sima nde olakisi biso mopaya tozali na kati na émission na biso na mokola lelo ndenge tobongisi yango biso nyonso bandeko ya kati na émission masolo toyambi mopaya na biso epe tokopesa ye mbote mpona kobanda mbote na biso papa révérend mbote na yo. Bonjour papa journaliste. Merci papa révérend nakanisa soki tolobi papa révérend bato mingi bako kanisa révérend pasteur mais révérend diacre pe bako benga kango ndenge wana ndenge bako bengelaka biso pe tozali ko bengela ndenge wana nde to bande ko to monique tozali na papa révérend en quasi Etienne oyo to yambi na mokola lelo pamba te azali moko kati na baoyo baponamaki na papa Simon Kimbangu kiangana na commission nde moko nde tozwi na mokola lelo po ete biso bandeko na ye na kati na émission masolo pe bandeko nyonso pe bino bozali kolanda biso boyeba mayenini oyo amemeli biso. Papa révérend ndenge nini santé na pai na yo ndenge tozo koloba. Merci na o bokasi nyonso papa Simon Kimbangu akopesaka biso toyene esika oyo mpona koloba makambo ya mise makasi ezali nzoto apesi biso pe makasi na molimo. Merci bandeko bana pa Simon Kimbangu toko tiamwa muke voix makasi pomba te micro za musika nde toko kende na mama Fifi pamba te tomoni na sima papa Edi papa Tony papa Malfi na Lyon papa Paul Malonga prof papa Patrick bango tomoni ke bazali nzoto malamu mama Fifi mtoza na kati na plateau tolingi to bapeka yo ndenge nini pamba te ndenge tozoko yamba na likamna so toko lobela likama mise yo za ndenge nini. Merci papa Lambert, ngai nazali bien na bolingo ya papa Simon Kimbangu kiangani. Nde na profiter kopesa mbote na balandi nyonso ya radio télévision Kimbangiste. Merci ya solo bandeko tokokende mbala moko ndenge na uti kolobango tokolomaka muna kala toyebi tokolobela likambo na mise. Toyebi ke mise papa Simon Kimbangu kiangani alobi na biso kezali bokoko ndenge toyebi histoire ya Moïse ndenge nini bakendaki ko bwaka ye na maye pa mama ne pamba te mama na ye azalaki mwana ya mwasi ya libot na Levi ndenge babotaki akendaki ko bwaka nde Moïse na mayi kasi pona ayeba bokoko na ye esika kitunga na elamba oyo bazaki bakendaki kotana mise nde Moïse ayebaki bokoko na ye kasi na mokola lelo biso pe na kati na lingomba papa Simon Kimbangu kiangani ndenge azali kotinda biso toyebi bokonzi ekowutaka na Nzambe ndenge papa Simon Kimbangu kiangani azali mokonzi na kati na letonga église kimbangiste ezali azarte yango wana conseil sous tokoko lobela ba oyo mokonzi oyo Nzambe atie soki yo muta mokili ozali kochola mokonzi wana yo muta mokili ozali kotosa ete ozali kokota na prison spirituelle sans que yoyeba nde mokonzi wana asengi na biso to sala likambo na mise kasi na likambo na mise yango lelo tozali komona ke mise elali yango tokokene mbala moko na mama Fifi na ebite ndenge nini yo obongisi bamituna po ete to banda kotuna papa na biso papa quasi Etienne oyo toyambi na mokola lelo bamituna. Oui, ya solo ndenge uchi koloba papa Lambert tozali kolobela likambo ya mise. Solo papa lobi totonga nkamba eluselemi. Yango nde oyo ekoyamba mabota manso ya mokili. Kasi papa telemeli mingi na likambo ya mise pamba te yango ezali bokoko na biso oyo ekolakisa biso monene ya papa Simon Kimbangu. Nake na mopaya na biso papa révérend papa Kazi. Na pesi na numbote papa na ngai. Merci papa. Namoni ete ya solo bino nde boponami pona likambo oyo ya mise kasi ngai na constat oyo nasali nalobi ete mise namoni mpe na kanisa bato nyonso mise elali lobela biso nanu papa
likambango ya mise ndenge nini makama mise tomoni elali pe ndenge nini bozo bongisa po na likamba mise po biso moteme komi moto po le 22 mars 2018 toyebi ke mise il faut efongwama na pesi yo maloba papa. Merci maman. Na mukolo ya lelo biso bandimi ya Europe, ya Amérique, ya Asie, partout en dehors d'Afrique. Tokoyo kolala te na makambo etali musée, puisque musée oyo toza kolobela ezali nde bokoko ya mokili. Ntango bato mosusu bakoyoka bokoko ya biso bakokanisa balobi bokoko bazolobela ya bango bakongole ya bango banani, me bokoko oyo tozali na yango ezali bokoko ya mokili po tolakisa mokili. Lelo mokili baza koluka esika nyonso tu, me biso tozali na nyonso tu tokolakisa bokoko ya mokili. Tala epai mokili ebandaki, tala ezali boye. Lelo bamindele baza kokende koluka na ndenge nyonso tu mokoko ya mokili ya liboso abutaki wapi, baza kokende kotala be skelete be esika na esika, alors que biso toyebi nyonso tu wana. Na mokolo ya lelo biso il faut totelema po tokokisa. Liboso ezali souci, puisque le 25 mai ezali mokolo yo Papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na biso abongisaka pona kufungwama ya musée. Me mokolo yango tokoki ko réaliser yango te. Nakanisi biso nyonso tu tozongaki na mawa na masolo na biso tozalaki na yango le 26 biso bata commission na Papa Simon Kimbangu Kiangani toyebisaki mawa oyo ya biso ezalaki pona mokolo wana. Ban Europe tosalaki effort ekokaki bao tozalaki na kati ya ndako nzambe le 25 toyokaki o Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki alobi Europe félicitations. Wana maluba ya Papa Simon Kimbangu Kiangani Europe félicitations basali ba komisi ba biloko na bango. Tomonaki na souci ya musala tosalaki nini ba porte na ba fenêtre nyonso to ekokaki kosala tina rez-de-chaussée pona kokende mbango tolobaki même esilite papa akoki koinaugure tomatisaki yango na katikati ya avion, tomatisi yango na kati ya avion de façon que biloko wana ekoka kokoma na niveau ya Kinshasa. Soki papa akoki kofongola ba porte ba fenêtre ya rez-de-chaussée nyonso to tokomisaki yango po ete tokoka koyoka sonite nzambe tanga sa bongisi eloko na ya bongisi date na eko akosalama na ebandeli makambo nyonso to ekendeki na ndenge ekoki. Mais banda kaka le 25 wana tozongi ba makambo ebimi ebele musala ezosalama lisusu te ba contribution yango toyebi musée elali musée elali oui elali ndenge lobi yango wana ba contribution ezokoma lisusu te. Papa tolobi awa ba pasteur nyonso tu baza ko réagir te mbongo ndenge toyokanaki tous les mois ba pesaka baza ko pesa te. Papa asali nini abengisi biso nyonso tu tokutana le 9 juillet na Bruxelles. Tokutani na Bruxelles ye moko nzambe amendisi biso pona koyebisa biso ke naza na posa na bino, naza na posa bosala musala biloko ekangami na Portugal, ekangami babisika nyonso tu bosala biloko, naza na posa ba biloko wana ekomelanga na kati ya nkamba po musali salama wana na mois de juillet. Eloko moko ba pasteur ba réagir te toyebi te soki bandimi bazopesa te, soki eza na niveau ba pasteur, soki ezali na nini responsable moko moko ya paroisse oyo alandaka ndingisa ya mokonzi na ye ayebi o papa ayebisaka biso na Bruxelles. Après Bruxelles papa abengisi biso bato ya commission tokende na nkamba tobongisaka voyage il y a 2 semaines, mais suka nango tosalaka presque 1 mois, tosalaka 1 mois
kuna pona kosolola ka makambo ya misala. Bokendaki bino so bata commission bi bozali kaka ndenge ni bokendelaki. Tokendeki kaka bata commission, tokendeki bato mususu bazwaki nzela kokende te, tokendeki ngai na papa Jean-Pierre. Ezalaki occasion tokende kokutana na architecte po tosolola ne makambo etali construction, tomoni ke construction par rapport aux en Afrique na awa construction moderne babiloko ebele changer yanga na papa zalaki na posa na biso de façon que to kotisa babiloko ezali ya kitoko o to monaka awa biso to salaka na bâtiment wa to kotisa ngo pe na niveau ya Afrique na misé na biso to kei to keko sala ba makambo wana to zongi to yebisi ba pasteur ba landi nyonso tout mais réaction mon côté sous na ndengo ekokite to zongi lisusu pour la deuxième fois to wuti ko kende lisusu awa na feti oyo papa abengisaki bambuta nyonso tout to kei papa en pleine réunion ya bambuta papa abengi biso alobi bambuta nyonso tout Europe bayato solola na bango réunion katani to kiti na salon familial pona kokende masoloka ya misé kaka pona misé. Donc papa ngape so na tali malamu na bisuki mosalo lelo efandi o tozo ba elali za parce que ba pasteur bazo bouger te to bazo bandimi bazo bouger te mbongo ezate ya mwana nde mosalo elali alors lelo biso tokoloba po biso tozo kokende pa bandimi te bandimi bazo yoko papa Simoki o nyonso to abengami mundimi azo yoko papa Simoki mbango azoloba o nyonso to abengami mundimi ayebi date oyo papa Simoki mbango kiangani apesi ke na mars le 22 mars il faut na fongola misé o nyonso to abengami mundimi ayebi ke na fin il y a 2017 3 mois avant il faut topé sa papa ba clé ya misé mena mukolo tozoloba eloko moko salamité papa zongola nanu ntango bokutani na papa bengisi bino na masololi ni bosolola kinano tozongana na place wana tokiti biso nyonso tout bambuta Europe mobimba tozalaki na salon familial tokomi kuna papa abengisilaki biso point ya munene tozalaki na yango kuna ezalaki misé que to sala misé papa abimisi représentant ya Portugal puisque papa pasteur ya Portugal to yebi ke babilo ke belé to sombaki na niveau ya Portugal na niveau ya Portugal le révérend Nzao papa Nzao akoka ko se déplacer te pourquoi puisque papa Nzao akomaki na problème to somba ba karo kuna ba karo mususu e mataki déjà na conteneur o etikalaki kuna ndenge toyokanaki na bambangu ekangi ba place ya stockage na ba place ba biloko wana evandaki biloko bazali obligé ba bimisango libanda puisque place ya ko stocker ezali te bambulu ezobeta intempérie nyonso tout ba biloko na libanda papa Nzao azalaki pona kokende ko freiner ba makambo wana alukaka mwa mbongo akenda kopesa bango donc tike même papa Nzao akoka kofuta tike po na nkamba na kobengama ya papa Simoki mbango kiangani papa Nzao akoka kosala yango te puisque mwa mbongo wana azalaki obligé apesa yango kuna yango mama moko ayaki na mama ya bango kuna ayaki azane mbuta te ayaki na ndenge na ye batindi ye aya kopesa rapport wana nyonso epa ya papa suka nango papa bengaki biso toyoki rapport nyonso tu wana papa sengi lisusu epa ya bambuta bosala makasi boyebisa bandimi naza na posa ya babiloko nyonso to eza na Portugal ekoma naza na posa ya biloko nyonso tunga na sengaki bino eko akokoma naza na posa ya misala nyonso nga na sengaki bino bosala eko kakosala mais ti lelo yo réaction ezali te tozoningana te tozali na kati ya baparoise tovandi awa te mpona kosala émission mpona kotonga koloba boye na boye mais biso moko barévérend pasteur ndenge tozali oyo bakolanda émission ya lelo oyo bandimi oyo bazolanda émission ya lelo mundimi nyonso tu na kati ya paroisse na ye lelo eloko ya secret ezalaka te
toyebi benzake na paroisse na biso tosalaka na biso musée te soki tolobi tobanda kotanga kozala ntango mosusu kitoko mingi te mais toyebi ke na baparoisse na biso tosalaka na biso musée te tovanda malgré kosengama ya papa na biso azosenga biso mais musée moto aza koningana te biso moko mpe bandimi toyebi ke commission ezali lelo mpo na osala ozali na quelque chose na yo olingi koparticipe mpo na otonga musée oyebi béchéance oyo papa apesi biso eloko moko ezangi to ya kotala bato ya commission ke tala bozali na problème nga naza na 15 000 namoni ke funa pesa bino mpo misala ya papa ekende eloko nyonso tu wana eza kosalama te yango na ndenge mama olobi misala elali wi elali na lelo eloko nakoki kobakisa lisusu banda le 27 mai conteneur ezali na baporte ezali na bakaro ekoma na boma le 27 mai wana biso nyonso tu na fête mais participation mpo tobimisa biloko mbongo eza te batu baparoisse nyonso tu baparticipe te batu baede biso mpo toarrive ya kosala jusque mwa ndambo topesi mbongo topesi mpona kobimisa babiloko paroisse ya Saint-Ouen bango bapesaki biso à peu près 11 000 soki mémoire na ngai ezali nani te yango tobundaki mpona kobakisa na kamwa ndambo tozalaki nango mpona kofuta me na mokolo ya lelo biloko wana ezali nanu bloke mpona nini biloko wana ezali bloke mpona magasinage ekangami na magasinage tokanisa depuis le 27 mai tina mokolo ya lelo par jour bazo facturer biso $40 $40 oyo bazo facturer biso par jour po babiloko ebima yango lelo commission tozwi mbongo te quelque part oyo paroisse boya pesi biso oyo mutu boya pesi biso tokosalela ngo ndenge nini biso toza batechnicien soki bino bandimi bopesi mbongo wana biso batechnicien toyebi ke eloko tokonosomba yango oyo ntango tokolongwa tokokende na nkamba musala yango wana tokokende kosala tobimisi mbongo mpona kokende kopesa biloko epai ya papa Simon Kimbangu Kiangai donc tozala conscient que soki biso tosali te mutu akosalela biso azali te oyo papa azosenga biso mpo tosala ezali mpona ye te mais eza mpona biso tobonga biso nde tobonga ezali te mpo tokokende komonisa ye pasi biso toza na posa tobonga oyo nyonso toalakaki mpona biso ekoka kosalama lelo nazoloba ntina mokolo ya lelo conteneur oyo ekoma le 27 mai toza nanu na feti ya centenaire na nkamba ti lelo oyo ebimi te mpona nini puisque batu balingi na bango koparticipe te omoni na mokuse mama situation lelo biso toza kovivre na niveau ya commission ezali wana towuti awa tozalaki na Liège mikolo eleki mpona ebembe ya papa ya mbuya tokanisaki so tokomi kuna bambuta ebele bakomema quelque chose mpona ndenge olie batinda na babanke kokute bango me tokomi kuna torekipere kaka 750 ya paroisse moko na Allemagne na Eken baye kotikela biso 750 bomoni situation tozali na yango tozali bloqué lelo ekomi na soni na mawa ndenge nini tokosolola na mokonzi papa ti tozosilisa mokolo tozalaki kuna alobi mema bambuta nyonso tu bokende na bango bakende kotala musée bambuta nyonso tu Europe tokendeki na musée oyo tosololaki na kati ya musée bino boyebi yango me ti lelo yo réaction moko te ezali te est-ce que bandimi est-ce que eza biso bapasteur est-ce que eza banani biso moko toyebi toyeba kaka ke mutu apesi biso musala wana azali nzambe bakosaka ye te même soko okosi ye akoyeba kozokosa situation toza nango yango wana mama
Merci à solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste bana papa Simo Kimbangu esika no sobozwami bozali kolanda biso na mokola lelo tozali komona pena mawana kati na motema ndenge nini papa révérend Nkazi Etienne azali kolimbolela alimboleli biso likambo na oya mise ngai tango no tozali kozonga na likambo na kala oyo toyebi biso nyonso totala kaka ndenge nini bana na Israël bakomi na mboka elaka na frontière na mboka elaka Moïse Aaron bakomi Josué na Caleb kasi natina batosaki makambo yo nzambe alobaki na bangote nzamba ekoloba na Moïse okokota na mboka elakati kozanga kotosa bamonaki nzambe boyete bazali koloba na bango kozanga kotosa Moïse akotaki na mboka elakati mais kasi Moïse alobaki na bango nini ateyaki bana avandisi bango pona koteya bango na uti koloba Nzamba lobi na Moïse longola ndeko na yo Aaron bilamba oyo ya kinganga nzambe longola ye yango pamba tatosite bakamataki Aaron balongoli ye bonganga nzambe po ete atosaki maloba oyo nzamba alobaki te bakamati yango batie bapesi yango na mwana na ye totala lelo papa Simo Kimbangu kianganya azali koloba ndenge na uti koloba awa bonzambe bokonzi eutaka na ye moko nzambe papa Simo Kimbangu kianga nazali nani oyo na mokili lelo bazali koyeba te kasi azali ya solo nzambe molimo mosantu na centenaire tokendaki ebele na lukutakanu tokei ebele plein na temple kasi tobimi est-ce que tobimaki mutu tobimaki na banini Moïse alobi bokendaka na mboka wana maboko pamba te bokendaka bopesaka ba 1/10 na bino po ete tango ozali kobima ozokobima na mapamboli mais lelo tozali kolela tozokobonga te est-ce que biso nini topesaka na nzambe avant opesa na nzambe ozali komitala na gauche à droite bakolia yango bakosala boye opesaka nzambe nini po ete nzambe apambola maboko na yo tokotaka nkamba maboko vide tobimaka pe yango tobimaka vite tozokolela tala mise bapesi biso tokoka kotonga mise tina mokola lelo tovandi mutu moko azali koloba te mais toyebi te ke bokoko mapamboli na biso nde ezali kouta na esika wana soki biso tomisaleli te moto mosusu akoki kosalela biso azali te mapamboli bakolukaka yango ya solo esali pasi nakoki koloba tolamuka mpo na mise nde nazongi pa papa na nga papa Kazi papa ya solo kasi bandimi to biso nyonso toyoki pamba te papa Mfumalongo alobaki titre monene na kati na lingomba oyo ezali na mokili oyo ezali mondimi yango nde tozala nani ozala nani mais bwela nanu kibondimi na yo sikoyo tosala nini po mise elala lisusu te yango wana motuna. Merci maman. Lelo makambo mise ezali problème moko ya papa pasteur te ezali problème ya papa représentant te ezali problème ya mundimi na mundimi oyo basalelaka nzambe na kala bayebi o baganya tomonaki na lisumu ya tata bakoko ba génération ebele bazwaki malchance na bonheur ya tata bénédiction ya tata bakoko ba génération mingi koya na sima ekozwa chance lelo ezali problème ya yo mundimi lobi okoloba nini ke ngai na salaki mise me pasteur na biso akomisaki mbongo te ngai na salaki mise na kokai kosala boye te lelo yo mise tolobaki yango na kati ya nkamba ndenge posa ya papa ezalaki lokola ekosila na 2017 totika lisusu na tango mingi te biso bata misala il a fallu koloba na avril mai juin 2017 na juin tozala déjà na nkamba Yerusalemi pona kubanda siko exécution ya babiloko nyonso tout papa sengaki biso papa sengaki biso intérieur nyonso tout ya temple asengaki biso ba porte na ba fenêtre yango bomoni ba porte na ba fenêtre to salisi na Portugal ti lelo yo
tozo risquer que babiloko wana ekende na l'état to kende ko samba babiloko nyonso tu tokotika basambisa papa Simon Kimbangu kiangani pona engagement oyo biso tozwaki pona ye lelo na mukolo lelo ndenge nazoloba tozali na problème na les bourgers tozana babiloko ya misala ebele totia na dépôt ya bato wana biloko wana evanda kuna avant même na kanisi se o tozo kende siko efo sala une année bato wana baza ko déménager biloko na biso balobi liboso to bombelaki bino yango toyebi ke botindaki conteneur ko kende noki mais lelo to moni ke komi bazo risquer ba facturer biso ko facturer kaka te ndenge bango bazo déménager ba okamata biloko na biso ba tiki yango sur place toko sala nini na babiloko wana nyonso tu biloko ya bato ya papa Simon Kimbangu kiangani kokoma ndenge nini siko yo bengami mondimi ozolanda ba message oyo ya papa puisque papa mardi papa Simon Kimbangu kiangani azoloba tozolanda biso nyonso tu à travers le monde oyo nzambe na biso alingi mais siko bino bolobi nini tokobomba masima ya ba pasteur tokobomba masima batambusi na biso tokobomba manasima ya nani tokokoma lokola papa Adam faute na ngai te ezalaki faute ya mwasi opesaki ngai Eve alors que yo za mundimi yo poza responsable na mukola lelo musalo papa pesaki biso yo en tant que mundimi olobi nini par rapport à papa Simon Kimbangu puisque papa Simon Kimbangu alobi yango publiquement boyebi ke ban Europe futo sala boye yo mwandambu ya contribution na yo zali na yango olobi nini nanto moni mundimi moko to otuna biso abike nga nazana nani boye nazana posa kuna basengi bino combien na ko financer yango papa na lobi to sala nini bango biso bandimi to sala nini po miser et la muka parce que to sala ndenge so ko yebse to sala nini hiérarchie ezali ba pasteur bazali banani bazali biso na niveau à Paris tant mususu to organiser ka bantinsani puisque to monique awa ba responsable bazoninga te to ko organiser tant mususu ntinsani pour tozwa quelque chose mikolele kiso ito sala yango te babiloko ebele to ko s'en sortir te to mekai ko sala yango mais lelo so to moni volontaire ayeli biso ba volontaire nyonso to ba yela ka biso ke ngai na memi 100 euros na memi 200 euros na ko pesa mbonga ba volontaire to zwa ka yango et puis to signala ka yango na mutu azali chargé to zali na papa Nzekani o ba pasteur batia pona kolanda ba rapport ya oyo nyonso to ko lekaka na kati ya commission ba mbongo wana soki zwami to ko kamata nini na ba rapport na biso to ko tia yango na kati ke tozwaki mbongo tosalaki ntinsani mukolo boye ba volontaire ba pesaki biso boye e kotaki nyonso tu na kati et puis ezosala musala soki tokoka ekobimisa babiloko oyo ekomaki na niveau ya aéroport tozalaki na mbongo te c'est grâce na ntinsani o ba volontaire basalaka na katikati ya Paris soki basala yango te mbongo babiloko ekoka ekobima te ekoma na nkamba donc lelo yo mundimi na ndenge nyonso tu okoki kosala quelque chose to moni ke musale vandi na ndenge oto vandi bo s'attendre te na miracle puisque papa Simon Kimbangu atunaka est-ce que bolingi ndaka nzambe ekita to etongama bakoko na biso balobaki babi soki ekiti biso tokozanga mapamboli malamu to tonga bana na biso bakozwa mapamboli biso pe tokozwa mapamboli mais na mise siko biso tozozela nini biso toyebi ke soki tosali nde tokozwa mapamboli papa Simon Kimbangu kiangani moko alobi yango alobi naza na posa ya mbongo na bino ya mungwa ya mbika obo kotekisaka ya babiloko mike yango naza na posa nango po atonga mise mikolo tozalaki na nkamba toyoki même ke au gouvernement alingi kofinanse po asala boye est-ce que posa ya papa ezali wana soki pona posa ya ke bato bafinanse aza na bato ebele pamba te ye moko alobaki yango bato nyonso tu baza na mbongo na mokili ye moto apesa bango yango
lelo soko azali na posa ya bato wana bakwa kopesa mbongo ya azali na yango besoin mais ye lokola aza na posa biso bana ne to bénéficier yango azali na posa ya mbongo na biso tozwaka na pasi aza na posa ya mbongo na biso wana de façon que akoka kosalisa tokanisa baoyo basalaka papa apesa ba témoignage que tata boye publiquement na oyo asala est-ce que nakoko tika ye tosala tobongisa tokotisa tokotisa ye te wana nzambe azotuna témoignage na bato basala kosala ezali ndenge mosusu biso na kati Europe na musalo papa apesa biso ezali musala te oyo tokoki kolelela boye ezolakisa vraiment que quelque part bitumba ezali makasi pamba te eloko ya monene eza koya Satan telemi na ndenge nyonso tu mais yo mwana papa Simon Kimbangu oza na poso bonga olingi kozala na kote ya 98% to na kote ya 2% oyo bana na ye baza na posa po babika biso moko toko comprendre lelo topesa tort pa ya mutu te ke o mutu boye po asali boye mais yo en tant que mundimi walongwa ngangu wanuka ezako ya yo ezali wapi. Ouais maman donc moni situation tozali na yango yangwana soki to réagir te le 22 mars ekofungwa mate mais na liro tozokende nazomona miracle nini ko salama te na liro tozokende nango na ebite soki miracle ko salama mais biso tozana posa miracle te tozana posa to réagir musale ko salama nde biso to ko bénéficier so to lingi nzamba kitisisa to ko bénéficier na eloko moko te. Merci à solo papa révérend na kanisa tozali ko continuer poto kende na tokozwa mwa tango mingi te pona ko telemena likamu na mise pamba te toyebi ke tango ezali se tango pamba to tozana mwana minute mingi te mais tolingi mato ko metomeka koyeba sikoyo situation actuelle sikoyo to ba makambo oyo ndenge commission ndenge papa aponaki bino bandeko na commission bino siso bozali na kati na commission bozali na kati na domaine wana situation ya Portugal na mokola lelo nini oyo ezali kuna awa na France na situation nini ezali awa na Belgique nini ezali kuna ou bien na Nkamba ou bien na Boma nini na situation ya lelo babiloko oyo to son oyo bosombaki na kati na commission oyo bana ya Papa Simon Kimbangu basalaki na niveau ya Europe na Amérique Asie biloko nyonso na lelo na Portugal nini ezali kuna na France nini ezali poto kwa koyeba situation nyonso sima nango bandi pe bakoyeba mekana ndiko limbolela biso to kwa comprendre mo mokele sika. Merci pona ko banda na conteneur oyo koma depuis le 27 tozali na ba porte ya mabaya ezali na kati tozali na ba carreau toyebi ke tozana ba carreau ya niveau moko pamba toute la surface ezali wana ba carreau na ezalaki tellement ebelé ndambo kotaki kuna ndambo ezali na Portugal donc na niveau à Portugal tozana ba carreau etikali ebelé na Portugal na niveau à Portugal tozali na ba porte na ba fenêtre oyo c'est salamaki oyo batwana ba pesa kibiso confiance que tous les mois tozalaki ko s'arranger ko que la bango quelque chose tous les mois tozo même la bango quelque chose mais quelque chose on a batali depuis juin avant to kende ko fêter centenaire depuis juin ti lelo yo eloko moko epesa makalisusu te tozalaki mbongo ezwami tokotika 10 000 ba paroisse ba verser tokotika 20 000 tozo continuer ndenge na ndenge toyokanaki sikoyo bango kuna basi ba fabrikaki babiloko bazwaki avance na babiloko puisque ba mona ke tozo futa bien bazui avance ya ko sala babiloko wana nyonso to salami eza ko traîner munana ko futa bango mbongo stockage na bango ezali wapi na niveau à Portugal tozali bloqué na wana oye na niveau ya Paris na niveau ya Paris tozana babiloko ebele tozwaki ba gain na ventilation tozwaki kamwa babiloko ya plomberie kamwa babiloko ya électricité tozali na yango ebele ezui place ebele nyonso surtout babiloko wana ezali bloqué na niveau ya Paris
ezosenga pe nyonso tu eko akosalama po misala eko akosila babiloko wana nyonso tu il faut benda na niveau ya Portugal lisusu babiloko mususu esekomaki ti epai oyo emataka na kati ya conteneur na kati ya conteneur place oyo babiloko ematelaka babiloko mususu esekomaki wana biloko wana ekomi ezotraîne kaka bakaro na banani ezotraîne wana mbongo ya komatisa yango ezali te bomoni babiloko toza nango confronté entre temps toza na babiloko ebele fu tosomba mpo mosala wana ekende donc moyen salama ezali te ntina mokolo ya lelo tozali bloqué na niveau wana. Merci à solo bandeko bana pasi mokimbangu ndenge tozali koloba tozokokende na suka émission na biso tokozongisa mama Fifi na yebite sokozali na motuna ya kotopamba te tomoni tango po tokende nango molai te bana pasi mokimbangu esika bango nyonso bazali bakwa kolanda message oyo masolo oyo ezali koloba na mokolo ya lelo po ete conscience ya mutu na mutu nde esala pamba te tokoyaka me tozokokoka koyeba te yango monaka moyini ndenge tokolobaka moyini akoatakaka biso na ntina nini kokanteke soki moyini po aya kotake yo kende ba prière na yo nde okobangisa moyini na connaissance na yo ya papa Simon Kimbangu nde yango moyini akobangaka lieba likambo papa Simon Kimbangu kenga nazali koloba pe osalela yango wana nde ekosalake bolamu pona mama Fifi totikile pona mwa minute po ete tokosisa émission na biso topesio malo ya solo papa Lambert merci na maloba pamba te tomoni likambo kutu na koloba chose ete po papa azalaki clair na explication na ye likambo ezali kaka awa na kanisa biso moko bana pasi mokimbango mosala ngo tomisana nango tolamuka totelema ndenge toyoki explication nyonso oyo papa kazi asili kopesa biso totema tosepelisa papa tosala mosala totonga pamba te biso tozali bilombe na kanisa ndenge nalobaka eyokani papa Lambert na zone sima mepai na yo. Merci ya solo bana pasi mokimbangu tokomi na suka émission na biso tolingi tozongela papa révérend soki mwa likambo moko ya moke okoki kobakisa po tosusa émission na biso topesi yo mwa 1 minute mwa moke eloko kaka na kokobakisa mutu asengi biso musala oyo ezali nde nzambe tolobaka vo nzambi tele donc soki maloba wana tolobaka yango tokoka kosalela yango wana nde tokokisi bolingo ya ye tata molimo mosantu. Merci ya solo bandeko bana pasi mokimbangu tokomi na suka émission na biso nde toko remercier bino na bolingo yo bokolakisaka pe confiance o bozana ngo epai na biso tokosenga nde bo continuer yango ndenge bozali kosalela yango pe tokopesa merci na bandeko nyonso lokola mama Tete lufundisi kuna na Ilford kuna na Grande-Bretagne tokopesa mama Brigitte Kimvuta molongani papa Miguel toyebi biso na paroisse à Saint-Ouen pe bandeko nyonso oyo bokozalaka na biso mama Marie-Louise Kisombe na Bordeaux papa Papi Ntsatu kuna na Chypre pe tokopesa bandeko na biso ya Stuttgart lokola Jack Mbuta pe papa Simon Mvumbi ba oyo bozali pontango nusko benga biso surtout kobosa papa révérend Leblanc en Allemagne pe mama famille Mobimba papa révérend Jean Bemba kuna na Anvers pe ba conseil otozwaki epesaki moi elendisaki esengo mingi pe merci na bino nyonso pe équipe Mobimba ya kati na émission ma solo ekobanda na ngai papa Lambert Makumimo mama Fifi pe papa Edi Zolandonga papa Tony Diangenda papa Amalfi Ndonga la kuna na Mboka Lyon papa Patrick Mongo papa Paul prof otokobengaka prof biso nyonso pe bande kono sa ratelki to pesi bino merci papa révérend pe merci na ndenge oye kondima invitation na biso malgré ba temps kasi ondimi yango ya poto lobela likamo na mise bana papa Simon Kimbangu to telema po ete nzambe asepilisa biso nzambe tozali komona kaka lokola na bomutu Moïse balaki pour komona kaka nzambe azoloba na bango me biso to vandi na ye papa Simon Kimbangu alobaki mama nsunisa oya kobota mwana mobali ye wana kobotanga lilobata wana papa Simon Kimbangu alobaki kasi biso lelo papa Simon Kimbangu kyanga ntoli kosakana me poto yebi yeti me to yeba ke ye mutakosalaka nyonso pona lelo tosukisi émission na biso wana nde tokutani nambala yasima merci botikala malamu merci papa révérend merci beaucoup. Merci moi merci donc merci à ma volontaire merci beaucoup.